Bino et vous faites les pasteurs. Hein, monsieur? Et je pense que toi, tu dois être un voleur. Moi? Oui. Avec tout le respect que je vous dois. Ceux qui n'ont pas konanda kunayo parce que ce sera là qui n'a eu lobby qui n'a ya. Pourquoi tu t'es? Quoi ça? Vous avez l'embrièment. Vous avez l'embrièment. Ah. Pourquoi tu es là? Nous deux là, le moyen oyo. Nzambe achaka la vie na biso pour yeba makambo oyo zo salema pe oyo te salema. Bali boma. Bali boma. Oui. Hein? Bali boma. Hein? Ah, etina ngani? Etina ngani? Wana masa vena yo, wana masa na yo keba. Keba. Oui, avec son travail, c'est fantastique. Ah oui, chef. Comme ça, moi je vais être les chaussures. Oui, pour la suite. Marche, messieurs! C'est quoi ça? Sortez! Papa! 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 Nini? Papa, Yaka. Papa. Papa. Nini? Je ne comprends plus. Nini? Papa, je ne comprends plus. Tu ne comprends plus quoi? Papa Ndoto. Ah, du vin là, bon maman. Du vin! Du vin! Évitez, donc on dit qu'il y a qu'un gars qui s'assoit, on gagne pour commencer sur vous bien même, bien, mais ça c'est qui on a compris. Papa. Papa, Nalali. Du vin là, Ninga Nambeli, papa. Du vin là, bon maman, papa. Du vin là, mon papa. Du vin là. Boloté la note. Hanga bon maman, papa. Nikamoni ningena ekolo nzanda bena salini na kati ya ndako bieto benga ta kandida na ba Frédéric Ethiopia sia kufa mosengo akufa Fidere ya bongo za petu ngana yebina no yebina ko mana mete ko mala ta yebite nikambo nini ngena yera ka kisasa pona sala kama kama papa mano bo na ringa kila kero ko fana ke pa shikimo ke memo na ngoro bite papa ya ko fane bena et Gary Gesso Gaël, le fils du président José Langapé, yo, tout est le mamana ya po. Là, on a sali ko we polile ngambo. Oyo kuna ndara kibaba sike communique mandoto et traîner mbalo. Ngaba zo sala maseki na ngaba. Papa, le la solution, papa. O yenga ndoto na nyemi ki ona kibonga yo to ko buma na pe nzamba ko sa. Papa sunanga. Maman mazo na ndako na zo comprendre mo suma. Exactement. Exactement papa. Zo kaka yo ko ngale na ko fana. Tako ya star game ya team magazine ina maringa. Papa ne préféré bi mana papa ne me laisse pas papa. Vous n'êtes pas pris de déjà puis ce type là qui fait pas les bonnes moni et fait des amis. Papa auquel papa. Papa. Papa auquel était papa. Yébi va passer. Na bité papa na yo yo lo tieni nini. Papa nambeli. Asimedia meli. Na sauter na kela kwa mi dia. OK, il va bien asura ndai. Ala ndika Tivera ya mbeli ya tu balanga na yo séjourner biso tia biso ba episi to zana nju. Papa otika. Bwana kwani boye zama na. Papa. Papa na Holanda. Papa. OK. Aidez-moi. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Vous êtes bénis au nom de Jésus-Christ Nazareth. C'est votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi. Topesi bino mbote sika tout bozo na biso kola pambola bino na komoneskiso. Filme oyo soki ont intéressé nango. Soki est touti yo. Soki est touché yo. Benga biso na plus 243 81 49 37 963. Soko benga biso tout si WhatsApp. Toko aider na prière. Na makambo zomo na clarté par rapport à film oyo. Soki ya solo édifié yo
benga biso. Mais ceux qui ont filmé, aux Hollandais ont couru katani kokele mosikate. Kota partir téléphone na yo. Betaka Kobla TV sur YouTube, ou betaka Kobla TV. Donc dès que tu as les kabosiko, tu as en direct na YouTube. Sur le côté, au beti Kobla TV, au moins na biso en direct. Donc on tout ça matin so couru katani, kota kana téléphone na yo, au koza la décider na communauté masia. Soyez bénis. Église na biso la clé du ciel. Et si ka o tu as na prophète, o tozo yamba batu. So on filme o et c'est pas ici on a touché. Yako kuta basala nzambe. Tout ça chaque mardi, jeudi, dimanche. Mardi de 17h à 19h. Mardi 17h à 19h. Dimanche de 8h à 11h. Église la clé du ciel. Tout ça musika tena victoire. So comme une victoire au Tunika avenue Djolo numéro 17 entre Prince Kassabou et Éthiopie. Yakato Sungayo. Filmoyo. Oza Beninango. C'est votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi. Veille oyo moto moko tazanga tokosala veille na basali ya nzambe lokola makambo solution zo zomate basala nzambe bakoleka to sala veille moto azanga te na veille wana Charles na mazala Charles akanisa Serge ngani na moni lokolo linoka manene ndo. Non papa, je n'ai pas dit ça. Parce que pourquoi yo benga masai na nzambe ngai tata na yo to solidité na Dieu information. Mais papa, c'est moi, nazo public makambo mabe, nene to trouver solution papa. Maman azala dire. Pourquoi ngai na zanga information? Vraiment papa na bisio ndenge na yawa. Sangoni za panza. Ata kutu muntu abomi muntu sangoni panza na bongo te. Tina Belgique na Hollande yo na yo papa. Nazana mwana ngai azana Belgique. Yo ta Fatou. Achenga yo mutungisa mbi papa. Papa, il faut mon agence miel. Il faut mon agence miel. Ngani lubi agence miel c'est nini. On note papa na dengi na sombe le pango à partir ya potwawa mongo kita agence miel la sai nanga ba makambo nyonso. Ngani c'est bon ça va. Comme ça na koyiba ne ya kutuna en tout cas limbi sanga papa. Na lo abisi mwana ba agence mususu. Mwana lubi papa wana za ba miyibi. Agence miel. Donc, il y a un tembeizate. Papa, il y a un enfant ici au Veza, le déjà samedi. Pourquoi yo benga basai na nzambe oyangi na bango ngai na yo na notre sororité? Pourquoi? Mais pour retrouver la solution, papa. Pourquoi bana na yo bazana d'informer te mais yo benga basai na nzambe? Pourquoi? Mais papa, je suis le responsable de la maison. Pourquoi le responsable ngai te? Mais papa, ngam na benga si yo non papa. Hein? Papa, qui copie nous. Papa, je n'ai pas dit ça. On va prier ensemble l'hiver. Dis, ne me traitez pas comme un féticheur. Moi, j'ai prié avec Adinana. Je suis allé à Tambourkoki. Je suis allé à papa. Je suis allé à Jacques. Papa. Yanga moko na yeba agence miel. Est-ce que ils ont la possibilité mbongo wuta na poto busala yimba makamba wato busala kandengi nya papa. Ya solo papa. Agence miel, les alliés agence moko responsable. Na ancienneté na yango, na nyonso oyo ezali comme entreprise immobilier, on a sécuriser bateau baza kosomba bandako na bango. Par rapport à technique, agence miel, c'est un département juridique oyo eza organisé pour olandelaka ba documents. Il y a ma parcelle. Donc, biso awa tokoki ko banda koteka mpango te soki toyebi nano dossier ya mikanda ndenge ezali yango te. Epa na biso awa soki oyo kopesa biso mosala koteka lupango avant que mosombi aya biso moko agence miel toke kosala déjà ba vérification mpona kosécuriser affaire oyo tokosala. Lokola ezalaka bateki mosusu mikanda eza malamu te par rapport à région ya succession papa akufa biso moko tozwaka charge ya kobongisa mikanda po toteka. Lokola tobongisi deja mikanda mosombi ntango azokoya toza deja na assurance ke mosala oyo tozosala ekoaboutir po mikanda nango deja eza en ordre. Avantage na biso yango wana. Papa nayebi. Oyebi jana bere ngo de rutube rizeke. Nayebi. Esomeza. Batonga na bimisi ba jere nzambi. Siko papa yo obimisa bato minene. Ba pona ezoboya kosala vela basala nzambi. Oyebi sekinga.
Mais on a vu sur le papa. Pourquoi tu prends tes décisions sans m'informer ta Tout le monde sera là. bateau tu as payé pour la vie. Faut que ça. Au sein il y a le sang. On a beau prier, on a beau prier. Ba musicien ba yebi tokoye ba ye na bizarre na ye zabolo nani. Voilà. C'est que yé bana papa. C'est pas normal. C'est pas normal. En dehors, il y a pasteur Baroya, on a bien sûr pasteur Mibale. Pasteur Léon, pasteur Mozart. On va pour trouver solution. Rapidement marqué, jour dans Zalangati. Trop tard. On a d'accord. Papa, ne me traite pas comme un féticheur. Moi, je ne traite pas comme ça. Na fana kile na boka. Na fana kile zala kile. On a bien trouvé la solution, papa. On a bien marqué. Non, y'a été. Divin. Dans notre personne, comment on a embarqué? Divin. Nakozalanga te papa. Yo la kiba tuté ka boto to da fe ka boy. Ah, atakutu cardinal Malula. T'es négatif. Atakutu cardinal Frédéric tu bien c'est papa, veille samedi, je vous informe aujourd'hui. Nous sommes quel jour aujourd'hui? Hein? Samedi ça non papa. Yebisa ya na yo, shopping de kusukile kina yebisa yi. Kastana tikotambo et azonga na banda ba reta. Voilà. Vous avez ma colomilarité, ma colonie couchée, mais étape. Hier, ce que j'ai mis tabé à l'autre, on a kilométrage et qui n'a 207. Donc, agence miel, na batunion sur Oyo. Balingi tout seul, comme Moussala, vous n'allez jamais décidé. Awa, tu allez comme ça, Moussala n'est pas responsable. Il y a bateau baza sérieux, il y a bateau baza ebinza, bateau baza maïe, il y a boanya Moussala. Donc, vous pouvez savoir confiance. Tu as un avenir Kassabou, numéro 8, référence, et rompe Mariano. Donc, le numéro de contact, vous avez plus 243. J'ai là pas. Le bas. 85. 85. 11. 999. 999. 64. 64. Numéro, monsieur, c'est plus 243. Plus 243. On est dans la WhatsApp. 999. 999. 47. 47. 39. 39. 34. 34. Monsieur Soupé, plus 243. Voilà. 89. 89. 80. 80. 74. 74. 757. 757. Donc, agence miel, messager, awa, le pan on a eu et tout là, tu refais un mot d'ada blague. Quand le juste crie, l'Éternel entend. Alléluia.
Serge. Dis, bino le sabé le boulot qu'on a mis ça mais. Yo na bana na rozara compris mon quoi ma belle. Les autres t'es donc qui depuis na tire les autres t'es même pour te mettre le sabé li veille puis pour tenir la 6 heures. Tout sambeli. On t'a une à 6 heures. 10. Papa, na quand on a msanga pour tout sambela. Bino sambeli. Je peux saber. Sambeli papa. Bino sambeli. Ti 6h15. Aucun des gâteaux sur le nord de Samisa. Le sabité. Donc le sabité. Il y a le sabité. Dola lisangaina njola murange na simo ya karo panjina de pasi na kamuni papa za sali minoni era ko dini la minuto tuwa papa dole kan na bongi bo mana sali tunge gilo bisagre teta ku sepeta sa ku ko teta na simo yo butu tita ko ti size na kena misa pe ndabe na na se mon cher viens papa viens là amuka la muka na 6h bon fallait passer le petit nada mo hapa speak manene kasa kana ti ya bon demana tu vas dessus papa 6h dis papa fije yo ndageza na ni kadre ndageza 3h bonje ni ndo tanga bonje ni wala msamate tini kana na msayo yo sala ke ko sala ke ko frère 6h que 16 minutes de 22h ya kwa lenga no 6 on est là ta faute de corona t'as ko t'as papa comme tu es là si mal de te ko bien baki ouais bah ici là que les hommes là tu moi il a fait ce qu'on a pas Tchangamba. Oh mon cher non bokanza mabe centre Tchangalubangu eza lokola ba centre te ba kokoko ba nité donc vous devez savoir à tout bien la santé ça bien dire pour kolia ba traiter oui ça m'a pas qui beaucoup que ça te kokoko ça te non toute la coûte même ce mon cher na coûte ce coûte oui ba ke ngenge sunga yo bana batonyo ko mapamba na malaria bakisi ezanga tsanjo ke za ti mo biba oyo docteur Salomon basali ti pour na malako malaria au moins ko kingo pasi au mutu pasi au makrozo to ti mo ko uniquement ce que banu melanga na moto ezaka ti lo ka ti normal soit banu ko melango ezala malade malaria ezala combien de plus donc partir à 10 mmk ezo beta malaria. Oui, mais les gars, vous savez pas qui m'a dit que tu m'as là. Vous en voyez pas. Ouais, là, voilà, c'est que la maladie nios, potable. Oh, mutabota. Oh, mutabole, ça les passe. Oh, mutazoka, fallait opération parce que hernie. Nios, on a docteur, ça n'a pas le temps à ça. Problème ngamo tona kotina yo to yo tina ngai mais où ils a place le yoté le pango na yo famille tata na yo to famille mama na yo kai mutu na sala ka papa yo sala ka oui uko ki kusemba et puis combo yo simbi encore ah petit yo sala ka ah mais oui nani engagé yo papa uko ki ku bandete ou na ngai ah oui comment la fier depuis le job pouvoir zo kota no pango amuta eza l'état nous autres dirigeants beaucoup ça autres dirigeants pango batute allez chantez mais ce que vous évitez chantez ce que vous évitez tu côté si tu le ba wana tina armée papa vous savez ah oui ah oui donc quand ici tu le ba tina armée il côté tina armée kasi côté ça peut tu le ba na pêche uzuba te pêche na tiruba ojo bomania mana tiruba papa bimal ban et comme si on a commis ben bien parce que de son commis on sort la fiche là nous on a fiche la coûte la docteur puis la bisayo donc bah ça l'examen ah on a soya femme nous on presque à sol na quelques secondes on peut sauver pour des examens soy mon cher il n'a pas quelqu'un moi on va jouer à soy maman ma papa moi oui mon cher soya femme bazu ma dit nous oh mais yaka non si quand c'est simple est-ce que vous pouvez dire moto que ça direct de France ça va passer ma personne de France toi aussi quand après ça le numéro contact de bango on se bongo le numéro ça mi OK bonjour papa
Oui, ndenge papa ozo biso tozali centre hospitalier Sangalubang. Toza musika te pesika kobunga te. Oui, toza na boulevard Sendwe numéro 18. Oui, entre bureau ya PPRD na Pongabi. Oui, na arrêt école. Juste na école Kantou. Na Senango na 3e porte. Oui, oui. Numéro na biso ya téléphone topé à WhatsApp. Oui. Plus 243 84 054 61 71. Oui, sur le bengi biso, au biso. Numéro même bateau poto, bisika nyonso bazo benga to bakis na biso et kinda rappel bandengo. Merci papa. Bima di banda. Gaina bima di banda. Kudinga tena simba yo na nzoto. Na kusimba yo na nzoto. Azoro balukura 13 parlementaires bakria ka IDPS. Oh, 80 c'est vous. Vous êtes parmi. Oh, oui bité. Biso ni biso yo tuzalaki ensemble. Na ba noko 11 cardibord. Oui bité. Ah, ngunza kaniba. Ah oui. Oh, mungurudia kama buta chaka ya president MP na 91. Ah, après ba 11 cardibord. Ah, ngunza ka sakima kat akimi na 77. Mobutu akamati papa wembati ale keno beta miziki na libi bakanga ye. Ngunza kaniba. Na yebi ye. Oui bi. Na birindwa na yebi na lunda bululu. Oui bi renyo yo selma kana nani na nani yo. Tozo zwana ngana yo to soda uzana nani na yebi. Mais papa ngai na sala kawo na yebi yo. Yo sala kawo. Na sala ka awo na nani awo. Ngani asala kawo. Ngana sala kawo yo ba yebi sura bongo na mayere na yo ndongo ta muruba boko na evite soko za kabe ya kama. Soko po za mbuji mai. Tobe kana. Yo zanai. Juste zanana. Defi conséquence mbombo mbaira kolikida fabona jende mongo ide makamba forembe kodi mongo mokto moko. Historien, c'est bien moi. Et yo zanani. Tant yo yakiao bakolonda koy. Ba ibisaki yo teke izana. Ida yo komona nani? Ah. Shambu wa baba kaja ntanzemba mone chidi budi tumpio mianda akala kale Kenya lelo muka jata tumulu mama mukrr tenzito ngana Jesus Christ mambo akudenga kan spirit puissance du ciel même ozando yana ngai François là jamais François là dit comment bima bande papa tika ku distraire uzo distraire ngai monsieur na kotia pipi na madusu nyonso yanzo nani isika moko kokote po izana pantalon ngai na betaka moto moko abena dongo na 90 ancien arbitre allié Freeman depuis 74 à Tata la Faye. Au bout de la pisanga ba confiance ebele, pe baka ba soda mukumbusu. O ba utaka na dongo. Prenez formateur. Mukolo. Et puis instructeur wana. Comprenez-moi. Il fait 4 villes dans la servana. Mais moi j'étais derrière papa. Oh, derrière Bataka Catherine Duzuamba Moana Bati et gouverneur na Congo central. Allez, chantez Michel. Nani abi kosala fiera maneta birindwa te papa kulanda mukeo inazate nazo imseyo ino kwa bulisa na ngani mabe ali ya bato bazui parere kapo tango bazui pouvoir papa tobanga bino na diamant na moto tokobanga te kosala maseki te uyibi ntunke nyina Quand le juste crie, l'Éternel entend. Alléluia. Bandoto nyonso oyo eza ya nzambe te o nyonso eza komema na voix moko ya mabe nabengani yango au nom de Jésus nabengani yango au nom de Jésus okufa te okovivre nazoloba take papa na yo makambo tu babongisa mpo na yo ekozwa yo te nazoyebisa yo plan na bango eza lié sans fait par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Nzamba pambola bino na kombo na Yesu Masia. Oui, kaka ndena expliquaki yo. Voilà, omoni eza mabe makasi na vie, soki oloti ndoto, omoni mutu na ndoto na yo. Olamuki mbala moko omoni elonya mutu wana. Nzamba zolinga la kisoki mutu lotaki na ndoto ye wana. Oui, ezalaka azarte parce que l'autre mutu na ndoto o surtout ki mbala moko tala ba beta porte na yo ofungola boye mutu lotaki na ndoto moni mta etala yo nzamba zolinga kolakisa yo ke makambo monaki mutu monaki na butu ye wana eza kunika ma discuter te
Oui, voilà, quand tu me ensemble, tu comprendre que Mouto Lota qui wana yenda zandoki. Oui, ça va bon. Oui, qu'on néglige de côté. C'est très important. Ok, merci. Demain pas mbolo ma mesté. Le bana bébé c'était blanc, na bébé c'était chi. Na hotel ba on anda ko na koya. Ça va? Waouh, soyez bénis. Quoi pas mbola bino? Là on les cas. Ah non, en tout cas na otika binoté. Na otika. Là on a sepelé na bino parce que vous êtes fidèles. So au moni comme moi na nzamba sala bongo. So qui va passer un message, au moni d'autres, il faut le pasteur na yo. Au cas pasteur ko ça le ko mon côté, ce que écouter na pasteur na côté. Moi na nzamba ya solo za kande bongo. Oh ma mestre, merci mestre. Soyez béni. Waouh. Gloire à Dieu. Bangusa maya miso na ngai bamokili bakoma uzuboye yang pona nini na ibisu yo donc biloko ibimaka mibali uzuboye Ah, biloko ba mibali. naza kuyibisa yo te naza kuyibisa yo Ngai bakokoka te. Oyo wana mosusu na yawa azokosana ka papa. Azongi normal te. na yibisi yo Akoba oloba te. lulemo na yekendaki na yibisi ye cha ha ache ha tali boy na zonzo mimisu boy pa na moni kabindo kamine bidia ndire izate Kamine bidia nini? kasi kamine bidia iza iloko imelisaka fufutu Na chiruba. ah babela on kamine bidia maintenant sikoyo singa oyo keiti na lulemo Azana ko isala aloba Ala essence. Soki na yebaka yango. Mais na koti si loboko na nga na kangilo le muna bendi yango be. Ba na tiki yango boke zongi. oh Ndenge na kobendela yango lokola singa nazo bendeke ile fara zangu. oh mwana kufa Ali na tiki yango ezongi yango moko. Tango ekanga minda. Ekomi paso ya fufu. Oh. Ngene saki masekite. O panga. O lipa minite. mukolo mususu yibisi yo na fandi boy patron abini mibana nazo yibise moi je vois omoni mikolo yo ngana bana yo te ngana kunyemba yo na biketu da ana dozira mosusu aya tala nani mosusu na tanga zoya na kamati mino ali nani komeli yo te naza kuyibise yo ngai kosala masekite papa oyebi peti moko na yoro wana na 53 ya yenga pomba nani ebeke na jiro mona président de kunga yepe a termina biloko na yebi yo zane lokote bisanga no mena mena tampera meizo ngana comment se fait-il d'akwa batma pas comme il d'aller c'est là tout tala parfois pour binu muza bangala miso za pa uzundi mate uzusala nyoso kaka na jwa bangala boko mosu ba kotia pe njunga konde komi mibale oh batia sana biloko be mibale ngana ujate moto lokola yo ozalaka voli osimila na ruli po fufe kanga matete expérimenter radio ya fufu mingi po mingi bini bale odi ndakala na tusa najate sensa bini budi la yo mai biloborom mutu ambuji moji mwana mosala moruba motina ndako si saka chelo ko sa 2 semaines ici o moruba monoko na yele jezo la kisa forme na ngoyo ya lokora mbisa likoko ko sa kolie la nani wana Yi? Ya kene yo. Nani apesi yo permission kota? Ukotia undenge nini? Oyo zo banani. Naza kunubane yo et puis yo fanja wa qui t'a donné la permission? Hein? Nani ngo apesi yo permission? Mali yango e komi na libanda bieza na barabara. Maiwa. Yo zinga mwana musali na yo zulu mai. Ah bon? Utindeki ngai nake ndikuzuya mai dibanda na yele yo. Hein? Monsieur, quitte oyo. Qui t'a donné la permission ou famila? Pona ni bino baruba ba mesana kala bino. Papa, bangale nde ba mesana yo to mesana obani yango mabe. Yo famila ne, famila nga mukolo nini? Yo famila nga ya mukolo nini? Hein? Bon, moi je suis surpris na koti yo fanya wa, ufandi kimia? ngana tini yo maite. Monsieur, ngai monsieur. Où ça monsieur? Il faut que nous place na yo na kati ya école ya bana maternelle. Toi tu ne peux pas rester ici. Otinge capitaine école hein. Monsieur, kusara na ngai te. Na ndako inakula. Na bila yo keba. Nakula kisiyo. Keba na yo soko. Tata yo kansonda wo kukufa. Ngai kansonda. Na beto kansonda. Soza na tembe na buto yo kaka ma.
ukumone ya ukwea kawawa injili yona wakwea kambaki hawa injili umone papa injili nini zina saka bengi injili ngapele ko benga bempate uringana kishangani tonka nyina kuswayo tina jinde ngangu to kuswa tengana ko tiende soyi lukola kangiro kola di pungu pa wala basakushe bintu meme Jimso Kumbuchi bintu d'abord. Makasha muna kwa mboka. Moi je vais te montrer, c'est là. Montrer ngai. Montrer ba. Yondo nombe mosala moko. Bana panga zari amona ngai te mosala mona na ngamza futa kayote. Moruba pamba to banga kabino sera diama kashina moto to we watoko banga te. Na nini yango? Oyo bazo sana makamba sani. Sia. Tisagara tikeli bino ide pesho ya dondo. Toko sala bino makamba minene. Tazamo tonda ni boyarima. Onga borugo onga nani oyo bitu bya mwa beuna. Awe ta sala na mboka. Papa. Kamu. Munta swani siya wetelo. Nani? Munta sate? Ma io sei una di Yago. Te na come la fai? Ah? Te na come. Papà, senti mai la mai. Io ti confino che si kawa. Nani? Jot. Ngai. Tutti ngai na zulo mai. Nani ke boy, na ke kuzwa mai. Oh. Mama nanga mandele. Papa. Papa, Omeme kutaka ke komote. Omeme ke kaite. Na za moto anzape. Papa, na boy. Ya kumera mai. Na wewe tele to kubunga. Kuna kura. Yo, papa ya kumera mai. Kozanga pauvreté et pousser batobele azaka moyibité ako moyibi azalaka ndumba te ako ndumba azalaka bongo te ako azalaka kuluna te mais bien que le kina Congo afili ni chèque na osenga nzamba salongolu bana na yo babe batena comme la solution na osenga nzamba salongolu esike kanga make fongoma esike ba bloquer ke fongoma zamba pour la force na yo zamba bango na yo esike mo client doke ko la pesa yo na osenga nzamba salongolu esike bazolera ko la bango na yo na osenga nzamba salongolu oswa na komba na Yesu oba na komba na Yesu libate de la arque yo na libate na yo alléluia prophète ça m'a béni Kosanga ça m'a béni Bible dit biso un jour le un jour le qui dimanche prophète le ko le bosse ko isango ezani kopesa tellement que ceux qui priaient kaka n'est pas bon la kabatu bato baza bangenge mais c'est pas banda kala oui combien de personnes baza na lususi là baza bangenge baza na badara baza na kimwenja baza na campus nzambe pangola Dieu simba te vrai faux bato belé bakota ba retraite abilibo bien que sous makasi prière que sunga yo pardon que ça tombe au nom de Jésus madesani ekende mais tigana bisayo prière et si c'est la pauvreté pauvreté soko lingi mbonge olingi piaka tika yo pauvreté si la katanga mutazo pesa eza na loi moko o nzamba loba soki oloni osani okobuka soki olonaka te atosali 100 jours ya prière makambo ekosimba te o pauvreté ezesika eloko eza te amen eloko eza te nzambe azotala eloko eza te na mokili eloko esepelisi ngai ntango eloko ezalaki te bible esoloba
ntango nzambe azotala atali yango nzambe alobi te ke oh non mokili yango pasi ye te mangi eloko ezalaki te ibili ezoloba ke nzambe alobi ke na lumière soit et la lumière fit esika eloko ezalaki te nzambe abimisi eloko nangi nayebisa yo loba nanga amen. Deuxième point polonga profete mangi ozomona piaka kota tolango te mokili ebanda bongo makambo nyonso ekomela biso avant banda yesu si alakisa biso ndenge tokosala makambo ezokomela biso avant banda kolo mokili si alakisaka biso ntango komona profete bosala lokola ngai nga mpe mokili ezalaki eloko moko te nalobaki ke la lumière soit et la lumière fit elingi loba nini kabelanga men lobalanga men chaque jour na ntongo pambolaka fi na yo lobaka mpona fi na yo ate omoni lelo sui te loba na nzambe napesi yo merci lendi na sui te madi na kozwa kala kopangoma kala komaka asala eloko eza te lobi na kozuma lobi makambo ekochange kolaka fi na yo te alleluya tala lelo baboli ngai lobi na koluka ngai tangola fi na yo ozo te lobaka malamu mpona bana na yo lobaka malamu mpona mosala na yo ate bango bafuti bango te bafuta ngai pauvreté ekimaka na maloba oyo olobema mpona fina lobaka mabanguya parce que au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu possible esika basaka tozwa olonade eza possible esika bato bamata te kola matisa yo eza possible oyo bato bazwa te kopesa yo eza possible na lopango oyo libala ekotaka te ekapelisa yo eza possible na famille oyo soki mutake libala ekutaka yo tokende oyo ekuka te okobonga okobonga okozwa okomata. Voulez-vous réaliser de films, séries, théâtre, clips vidéo et autres? Voici pour vous ABC Communication. ABC est une agence de communication qui vous permet de réaliser tous vos travaux de communication visuelle. Immortaliser vos moments, c'est notre affaire. Avec ABC, nous couvrons des événements tels que mariage, anniversaire, collation de grade, deuil, concert et campagne d'évangélisation. ABC, c'est aussi la conception de vos affiches, calendrier, cartes de visite et autres. Tout cela se fait avec professionnalisme et à un prix très raisonnable. ABC Communication, laissez vos empreintes. Quand le juste crie, l'Éternel entend. Alléluia. Moi, je risque de mourir. Tu sais, la vie amoureuse, c'est comme vous avez oui, hein? Ah, vous avez pété. Oh, bah, oui, justement. Oh, voilà, Gaï, tekango fo tekango mpona ngai yo mbongo somba mbali tekango mpona ngai mpenza epuis yo nakopesa yo dekunga président
Anta Rolé Mangala Zana Brazzaville, c'est toi, gérante ou la gérante. Bon, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Je risque de mourir. Est-ce qu'on peut faire Tiran? Tu connais Tiran? Allez, bisous à papa. Banda ou bandaki uzwa ata 30 minutes uza kusesengana na ibite uza kubina danse libino ba mongo Yo moni makambo kiao. benda na moni yo uza kusala likola dire baza ku Inde bazo tuno moni na moni na iloko moko usali bu chebo na ibite soki udira ko matala nini udira ko matala nini ndenge utiki usali nekano ko tika beta karate. yo usali kati Lokola sabe kitengo yo. na dina pangusa Na sarere manda. Na olandi waka oyo poni. pas mal ce salaire mais il faut beaucoup payer. On a mis ça. Na pamusi. Oh, mona ki na pamusi. Mission na yo taka be sika mabe. On il faut changer de pantalon. OK pour moi ça. Allez, ya moto mususa monite.